Ngana kansaka soki mutafai na poto asa les États-Unis 20 ans, 50 ans changer teinture nginda. So koti où est-ce que nyone za sur la parfum? Et ça sur le bagnon? Est-ce que muto akena poto abate minde centaines za kitoko le basalia? Il fallait corona coûte quoi na côté pia que ça banzale za makas. Comme bimi kuna pe ba koki ngote yindi sel peso me mabango ngulu ngulu ko neti biso nyos. Et comme to batama comment mukile zu frame comme si batia mukina mi-temps. Ozo matin mukile pe mi le roi match. 45 minutes si faut pe mana nanu. Comment tant basela nzambe mboke kende rabia bolukara bango tendeng ba souffraka wana pona ko sala ba prière makambe kende bo pesa bangata ne fiske ata makambe so kende beki bango bo pesa bango bo chola bango bo kanga bango ba porte ndire ba tuwa ko beta bino mbonga ko sengo ndire ba mandia tant bo moni makambe bebe pesa bino solution ti bongo ko tuna basela nzambe bazap ko luka bango nenga lichio bo ba pesa bino solution pe bo balisa sum kongo bo chola bango ba to kala na lelo basenda ndenge mombe to kala malgré tout ba konza kanai ba pira matoyi na basela nzambe po ba kanenge direction mukile so kende lelo batu mingi botangi bosi basela nzambe loka babika bible batanga te bocho bango pembeni aloka bino botanga bomwe lokwa mukili nzambe basela kango na défaut bino bozo corriger nzambe mais bosa bikela munaye na to so kompanenga coronavirus nenge ye ba misusu bako chango kate nzambe protéger bango ba misusu pe ata boche kabo kima e kolanda bino est-ce que ba obalakisaka misepi mingi na école banda bo mwana ti ba 6 que c'est les premiers nde bazo misala malonga koleka ba bazo ba les 31e ba les 32e. Pour batomber la mise na classe, est-ce que bangonde bazora misala mabe? Comment mutu soka sala accident? Ba katani mutu. So bazuni nzoto na ba ye nango me mutu yete balela ke likolo. Toke kunda ya mais est-ce que ça penda ya me ba reconnaître que nzoto eza ya mais lokwa ba moni mutu te doute eza makasi. Mais soki ba moni ka mutu nanga ye ata ba bambeli nga nzoto mususu. Ko le lozala mingi po ya vraiment ye yo elonge kangi vide ko mona nzoto nyos. Pe laksi ke zanga. Ogangi na koma nzamba ko beta kana cha okipete keba. Ce que c'est un colo mukil. Aussi le roi Pina Tibelès. Ce que tu veux beta kanu makasité pour. Et si la rampe peu malin mais malin. Pour bâtir il faut bien na mai ba mona lidu sou. Que ba yo. Oyeban. USA Congo Télévision, la chaîne des événements. Et merci à nouveau dans USA Congo TV. Chaîne Nabiso, chaîne ya boss Nabiso, mami de mami, moi ça Pembe, la patronne Azevedo Pamela. Donc merci d'année pour cette occasion. Il y a aussi toujours Moussa Narata sur la chaîne Nayo. Bon s'abonner massivement dans la chaîne Nabiso puis bon liker ma vidéo. Auto ça pour Nabino et Zangai bon Dimitri Bongania, la famille gagnante Nazawana parce qu'on dit on ne change jamais l'équipe qui gagne. Raison pour laquelle Biso Zozo gagné tout ça Moussa Guito Goyaron tout ça toujours maintenir la carte Issa Congo TV. En tout cas, bon s'abonner massivement. On peut actualité. On sait très bien que l'actualité est dominée par le virus coronavirus. So ina golo ba bongo. Eza pena koboma na minele na bato mwindu. To lobaki peut-être biso bato mwindu to robele ngote et biso mesala bongo ne bola mais chose contraire. Et bomina biso bato mwindu tozoka du jour au jour ba kaya ba décès ezo bakisama na mboka na biso. Mais on ne sait pas est-ce que maladie wana eza etumbo nzamba pesi biso eza frappe ya nzambe to yebite est-ce que eza ba jeune bango moko kuna mindele ba sali on ne sait pas. Mais kasi ba pesi bongo ba mesures préventives ebele ba pegisi bato babima ba lelo donc qui ba essayer biso que banzando e kosala te sauf ka bato ba teka bloka kolia. Donc ba première mesure eza ebele ba pegisi maramuya et bien monsieur que outi na morgue malamo cimetière plutôt donc marambe ba lobi pona to za bongo prévenir mais kasi na ninga to lugara to zo mayele to ko sa sagesse to ye bongo lelo ko ya mabongo ko luka bongo pasteur lité à péteux pasteur John hier on me rappelle ko te abiso ko pesa biso conseil par rapport il y a virus oyo ndenge ni ezali to se comporter sur ba pegisi biso ko bima technique ko pesa biso poto za la malamu to luka nini oyo kolia nini ya kosala yango to ye pa pasteur afongola biso pena mémoire nenga message ko fongola biso mémoire bongo nako monoposer parole te je dis un grand merci à Jonathan Bongana qui est derrière la caméra merci pour le belles images malgré to tourner na muli pour essayer ko pour to saki ba tour vraiment ebele na ye to banaki depuis tongo 8h ba to pekisi to bima menga to bima c'est un soldat merci Jonathan Bongana pour le belles images et c'est bon son na rien ba pasteur bonjour pasteur c'est bonjour mon frère qui te comme casse bonne santé base que nous va simbarater ça m'a la grâce vraiment à chaque fois tu vas comprendre la signification de la santé le corona tu vas se faire mais prévenir danger à bango moko ta par corona ça maladie musuto ko tungisa bango te boma bango par corona
pourquoi partir en mbote na baka merci Seigneur po nga so tuninga comment santé na rimbonaka merci ya au fin donc ya profondeur ya esengo ya bolamo nzamba chelanga quelque soit ko sambela tote na ndenge na komi lelo parmi ba oyo ba komate mais age nanga to botama to ba yavanga ba koksi ya mbulonga na comité malgré tout na zana nponza matiki sous grâce ndeka pona merci pona santé on a souffrir mingi bangaka fa ba pesa merci na e boni santé lo ba vrai faut coûter na mbongo na poche mais ngeza au contraire naza na ngoto te tant que nazo répondre invitation mukindamba chenga malgré tout na zana ngoto me courage zanza nzoto sa kolongo nous des personnes bakton merci Seigneur oleki malamu. Merci. Santé kaka parti ka mbote de mbote na ngande na décortiquer ngoma mukelu kana ma abréviation pour en tout cas base to bandela on bonjour papa salitaire bon en tout cas au sexinga siko na tour mbale na sino so dire que non merci nzama pambola na linga bino fort vraiment merci santé zelo moko basomba ngote okoko zana mbongo soki no hôpital bazo bikso na docteur mais n'est pas dit que mbongo non des osala ki nzoto netika la malamu po ba bazaka na mbongo ebele to mona mbongo tika bango bakabana na mbongo mais na aja muke to mona ba bazanga kitina na mbongo muke batu bachola à partir de nzambe nenga kotele na santé malade na pe ekotsa mabelete etike pe saint sauf ti anuna mais azaki na makuki au hôpital na rantia partir en mbote susiango. En tout cas pasteur John eloko kitoko ya moto ba basepela na yo à chaque fois ba besoin pour sa peme na yo babimaka maboko pamba te to bazonga pene au felete to retenera toujours un plus sagesse moi likolo na yo na ebité source ya makambo ezaka na Bible ezaka tanga mingi kovana na bakoko ezaka pena nini. Bon eza c'est le grâce ndenge nzamba cha mutu na rôle na ye omoni biso so frère to ena mukili mutu tu azana ba qualité oyo esalaka implice quelque soit na likambo pesi solution babimisi neya po ba moni azana tina te mazana eloko moko boye so bolande na kitina te wana imselo kama malunga exemple trobaka chaque fois est-ce que ba tutu ba yaka po ba tanga basala ba diplômé ba doctorat banane soki biso tu to tangi est-ce que tu reçois comme misela titre moko po to za ba université ba ta catégorie ba gradué na ba licencié non est-ce que ba o ba l'accès mi sepi mingi na école banda bo mwana ti ba 6 que ba les premiers nde ba zo misela malunga ko le kaba ba zo ba les 31e ba les 32e po ba tomba mi sepi na mingi te na classe est-ce que bango nde ba zo misela mabe na te so comprendre or on remarquer ba tu ba tanga kutu trop tantôt pe ba zo misala kitoko près mingi pempepete mingi pe ba bimaka ba les 25e soit disant que ba zaka mayele ya ko lukana ya ko bakisa bazo pe misala malonga ko le kapitalisation misala ba saka misapi le premier antique on a le rapport comprendre problème ni tozo le ba famille au moins ni objectif à mukili tito sana mukili yao nzambe nde ko lobiso rôle mo côté au moins na kango lokola yango za lichio on est lekio wana te tala na formule ya mukili soka formule nzoto ya mutu nzoto ya mutu tala ngamoko sona lamuki na tongo mona ko banda mutu maboko loketu makolo ngamoko na zaka kolo nga mais ngamoko na contrôlaka nga à partir ya mutu na nga so na lamuki na tongo nda azui contrôle ya koyeba kenzoto mombezana nga ngane na ko diriger ngome basaka nanga po so ina lali pongeza nga na mutu na lali me makola sala muki ava akola musanga ndengeni azana droit kitena mbetu te po ngano na pesi contrôle te ngo kende wapi n'était ça comprendre mais tout ils faire par yanzoto comment mutu soka sala accident ba katani mutu so ba zui nzoto na ba ye na ngome mutu yete balela ke likolo toke kunda ya mais est-ce que ça penda ya mais ba reconnaître que nzoto eza ya mais lokaba moni mutu te doute eza makasi mais soki ba monika mutu na nga ye ata ba bambeli nga nzoto mususu ko le lozala mingi po ya vraiment ye yo elonge kangi vide ko mona nzoto nyos pe laxi ke zanga na habité on comprend des schémas de yango base parce que ba to otoza na mukili fo ba laxaka bango comment so to tamba na mukili fo na fungolo vrai to salela nzambe na technique ya kopesa pe faveur ya mukili ndenga chanzo to ezo répondre awa sinon te to kokotsa ba manka to kangi ba to ba nuna bandoki to comme si nzambe lokola linga ba msusu ko leka biso to comme si ba tumisi lokola ba so ba pimela biso neti ba rankine na habité so zo schéma il faut to combiner l'accès à mutu technique de guerre lokola yo moko kolonzo to eza yo
yo moko poko malobi fait ezala nini pourquoi batu misu bakatelaka vie corner avant que l'air ebieya bamisu bafana ndako bakatela vie lokola challenge na masolo ngaso nakosika 30 ans nakozala patron to oza pire camarade ya nzambe bokola place moko bosalaka fondation ya brike alola na nzambe mwana na ye kutu yesu atinde na mokili atindeke na ndako baherodi te yesu ayaka na nzela moko abotama na ndako ndire faser mwana moke ya bebe na ndako banyanya meze ebele oka bataba bamboloko bameme nya mwana nya bameme na kati ya ndako ya crèche solo nongo ezalaki nde nini eske ntango en chine soka ete kolo mokili aya lokwa mopaya bazanga ndako nazomona baverité siko yo nanga toye mokili oyo privilège ekomi ebele yesu asa kufeli biso accès ekomi ebele masumu eza neti ya kala teke soko osala lisumu okende kotubelaka na koluka ngombe oboma ye mais ekomi kasi otanga ko nom de jésus limbisanga nzambe alimbisi mais ozokota vi na manka okomi komona oka nzambe ende mutu mabe devant yo omoni tosakanaka na koma nzambe te nzambe aza kolo mokili konuna na biso tozomona ndeko nanga ezake fora kotia mbongo na banki te toteyami mabe vraiment toteyami mabe yango topousa pemeno po tozwa vraiment teya solo mateya pete po ebongolisa biso mitema po toza technique to bashema ni oyo tokosala po tobonga bongo toye sikoyo na vivre na ya sujet ezali kambo ya corona parce que toyeba na baprière na ndenge bosambela ndenge bozaka un peu contact na nzambe est-ce que corona oyo eza maladi oyo eye na itumbu ya nzambe to mpe ezaka maladi moko oyo baminde balukaki bambokamo na bango babuzoba ndenge bozaka na contact ni barévélation oyo ni bozwi te soko olobi ni barévélation bozwi ekomi lokola bokomi koforce basala nzambe badeborde na likambo okolo mokili apesi mbela tala tozalaka te soki ezokende malamu tocoli basala nzambe soki bando yina bomu koluka bango comme si boza wapi bosalaki nini bokomi si basala nzambe pete a partir ya komonela nayebi te soki na likambo nini comment ntango basala nzambe mboka ekendaka bien bolukaka bango te ndenge basufraka wana mpona kosala bapriere makambo ekende bopesa bango ata ne fiske ata makambo esokende beki bango bopesa bango botyolaka bango bokangela bango baporte ondire bato bakobeta bino mbonga kosenga ondire bamandia ntango bomoni makambo ebebe epesi bino solution te bokomi kotuna basala nzambe bazap koluka bango na ndenge licio mpo bapesa bino solution mpe bobalisa su mokongo botyola bango boebele towana mokili ya monde entier tosakani na basala nzambe na niveau 0 naso bano makambo par amour yango moni nzambe akoki kopermettre basali na ye baza lokola moni ke ntango bazalaka bien botyolaka basali na ye akangeli bino porte meme akangeli mosali na ye mpo ayebike mosali na ye aleka mawa soki arevele mosali na ye akolingi ayebisa bino mpo bozwa shema kobika or bino wana boza motema mabe basali ya nzambe ebele bazomema bible bazokende église ntango bapriaka bino boza na maladi te nzoto eza kolongonu bozwaka basali ya nzambe lokola bafaser aoya na nzela na soki omoni ozobatama ao bamandia oyo mais soki likambo lokola korona eyawa etungisi bato bamoni solution eza te mutu nyonso amoniki amona église ate ya moke ayebi te alleluya omona paseka priele ngai ere bopesi nzambe raison na lero bomoniki danger ye soki bopesaka honneur na basali ya nzambe depuis ntango makambo eza bien bozaka na suivi na bango nde alingi afungola motema kolo mokili apesa barévélation aprévenaka bino ndenge aprévenaka ntango batakala bato akala na lelo basala ndenge mombe bato akala malgré tout baka bakonzaka nayi bapiaka matoi na basala ya nzambe mpo baka ndenge direction mokili ezokende lelo bato mingi botangi bozwi basala nzambe lokola babika ya bible batanga te botya bango pembeni alokola bino botanga bomoi lokola mokili nzambe asalaka yango na défaut bino nti bozokorige nzambe mais boza bikelamu na ye na te soso kompane nga coronavirus ndenge ye bamisusu bakotya yango kate nzambe aprotege bango bamisusu mpe ate botye ka bokima ekolanda bino nabi te baye bomi bango nde baleka masumu ezalaka ndenge coïncidaka mais ye bango hasard existaka te soko moni oéchappe na makambo moko komi nango mpaka nzambe apermettre quelque chose ala malamu to mabe ordonnance signe kolo mokili nayebi te soko ozokomprendre nga très bien yango moni tobetiani mabaku lelo maladi ya korona ye etya mokili mobimba frame d'autre part ezolakisa bino kaka ke quelque chose nyonso bokokóma na nga na mokili nakoyeba mingi nzambe atikali nzambe oyo nyonso ezolakisa basini ke nga kobosana nga mingi nga nde kolo mokili mpo liwa ya mutu nyonso atakomi mpaka babetelaka ye honneur ntango akufi batalingeli makambo asala na vie omoni mutu azalaka étudiant atanga 3 banchiki asalaka na banki asalaka na kingani azalaka millionnaire akende bapoto 1000 fois botangaka baseve ya koyeba malamu mutu mpo bobetele maboko azalaka prêtre mais botangaka badanger ke kuta nsima te ndenge akoti na kati ya serke ya komona nini
Bojo bembe bombe on a ça drapeau comme ça qui est dans malade. Borobeta ba fanfare ba cortège aux à la 100 000. Boro kumisa zara mutu malama tiki ba bouding yenda kokaka mukilpa zara challenger. Mais makambo retourna yo kota lolo boye baraté. Bo baraka ina banze manzambo yezo funga matwa yo kate. Talatina da. Bon quand on zo yo quand on ande kuna ki mission ya quoi ta service commando agréé base compliqué. Olba mama nanga e kuna batuna kate ozaki titre nini. Kuna zande ke ozaki mutu mala mutoma mabe. Nde loko bazo zanga ko bisa batu. Tala. Kalikila ko zana milliardaire na mukili. Kalikila ko chambongo na banki, kalikila ko zala prêtre ba commission partout. Yango la tite mukolo ko kufa, le roi na mukili ba mona ko prêtre ko zala privilège ba angelou, ba tona side attente ko le kabatu ba ya liboso po zara prêtre ba ko topeli fe. Lola ya fraude. Oko pikwama. On a biso ba vérité. Na nzambe blagité. Monela biso ko to za ba bola na mukili. Ki titre na Yesu ka o kamata te. Banda ko sombo beta tolo. Tango kako kufa ma ndaku na yo moko somba okomi mopaya. Baké luelo salle de fête. Bandelo aksake keba makambesu esuki. Ndenge sawana o mato kita na mobolo azanga katina bakende cimetière moko. Qui prête no ekei wapi. Ngate so compagne. Ko chola rafia mutute. Soko mono zu privilège ko le barateke c'est fort nanga. Nzambe nda pesi privilège à kosala côté na esimba. Po ebele baleka on a courage. Mais bazwa ndenge yozuité. Yo tantôt forcer tes chances pesa melio. Yo moto sakana na nzambe te. Concernant ce bisa yo. Tote manandenga frère. To ke l'église ne kenge. Ba te bele ba toni si be église so luka nzambe te to luka ndeto nginda. On ba bo comme si nzambe loko la Paris foot. Nzambe za Paris foot te. Nzambe za place na bikete na bongo ni motema un jour na kufa na kota lola. Ko bonga ezali ba ona za la courage. Kotuna mapamboli soka moni ndenge na to sakata na prière ndenge na kenda ko sambela. Ndako le batin lokola luka kana pese privilège mitema malama batu po basunga ye. Et là, on a des faux yeba. Ce qu'on comprend, ma comme nazolo bate, au pire, on a résolu l'autre. Mon frère, kuicha mukile betsoli bakute. Ngana kansara soki mutafai na poto asai be na États-Unis 20 ans, 50 ans changer tentira nginda. So koti we c'est ce que nyone za sur la parfum. Et ça sur le banyenyo. Est-ce que muto akena poto abate minde santene za kitoko lo basalia. Il fallait corona kute kwa na côté pia ke za banzale za makas. Comme bimi kuna pe bakoki ngote yindi sel peso me mabongo ngulu ko neti biso nyos. Et comme to batama comment mukile ju frame comme si batia mukina mi-temps. Ozo matin mukile pe mi le roi match. 45 minutes si faut pe mana nanu. Mutum touché bango ni moi na classe ni nani nani. Bino tout repos corona fili ses oreignes. Arbitre a pesi mbela bo pe ma toke mi-temps. Elle va rectifier pour deuxième mi-temps ko bozo na terrain. Et là si 14 milliardaire mobola mtoko chalwa azate et comme il a nature. Zambe kolo mukile. Nanzamba mesana raté. To sanza momo na résultat. Ogangi na koma nzamba kobeta 40 ans qui peut te keba. Soko saka na kolo mukile. Orosi la lokwa pina tibelezi. Soke tobo kebeta kanu makasi te pour. Et si la comme pepe malin mais malin. Po ba tim faut ba na mai ba mona lidu sou. Keba yo. Oroyebana. Awa challenge nazoko saoté. Vraiment exemple la challenge. Merci encore une fois la Jonathan Bongania. Merci ndenge ozo sa musala kitoko. Bo s'abonner massivement na chaîne Abiso USA Congo TV. Il y a mère chef moi ça Pembe Pamela Azevedo la PCE Bambo de Psychozali et je dis encore un grand merci à mon papa Apo Bongania. Merci ndenge auto ko sel moi transfert ba oui bozo bimate mais kasi yo ozana banque de poche na yo quand atimva téléphone au salinga mo western mo et salinga bien tous autres moi Jonathan dans Kalaté Jonathan dans un bon Android mo bien. Je dis un grand merci à toute la famille Bongania et pourquoi pas la famille Loka. Je vois lui Loka, je vois la madame Martine Loka et pourquoi pas maman Nana. Tous mes frères, en tout cas, merci Nabino. Beaucoup de gens s'abonnent à la chaîne Nabiso, Isei Congo TV. Issa Congo TV à maman Azevedo. Je dis un grand merci à 120. Merci encore à Caleb, merci à Bliero. Pourquoi pas, merci à Lucie, à Mounazo, l'étoile de la presse congolaise. Tout ce qu'on a, pasteur, l'été a pété. À repérer ça, schéma, n'engenin, torigo ça pasteur. Schéma ni européen ça là-bas, chaya oba mesana kobima chaque temps ba l'habitude ba bimba ko luka mais lelo ba pegisi bango mesure koi ba sala nini ma ile ni européen ça là-bas. Te premier cas mbeba ba lobaka kaka pona ko prévenir kita mutu na mutu ndengo zo mona danger poche nga ya famille ndenge zo memana. Yo mona ko mvule zo beta makasi ba kaki ba nyonso ba kota ndako mbule zo beta meto bimeza te so mbule leki makasi na ntoto tokobela. Mais comment mutu msuna mbula makasi abimia ke tambola pona ko luka lipa bana ne balia.
loi ekweyaka po esunga mutu nyonso me bato nyonso batosaka loi ndenge esengi te mutu na mutu aza na champion ndenge nazobana makambo oso ozokomprendre nga base tous les chaers nalobi te ke babima me nabi te ke baza mpe na ndako mais loi mpe ifo kotosa mais yebela netosona banini ndako ya nzala bafandaka ntongo ti poka te mpo sepesa tata komona mwana malamu me yo nde nzala nde kozala dega bafanda omoni kilete ekeba nafandi ntongo ti 17 namoni ape na ngai crochet libanda trape bavoisin luka masani aza na lipa to nini kende masolo tala vie eza stratégie mon frère tozo comprendre vite me banyama bazaka na stratégie nga na mona boboto banyama esangisi bango balia place moko me baza race moko te likola moka te so comprendre na lobo pia nga raison vie tozo memango na difficulté po to tiema kamuna kaka ko tiaka vie ngai te lokola yonde passe comme le muta liboso na mukili ko tiaka vie peut-être que bilela lela comme si yonde mutu yo fo ba yede yonde peste vie fotalaka o bazwa wana ninye sala ke lipe bim eloko na ba no petit lelo ndeko soko yo kinga base na koki ko sambela tina 100 anja ko kitata bisanga o prier mingi koki kendo lu ko luka eloko lobi nanga ba chero nyonso babetaka kope bakendaka ba coup de main ba misusu bazana vie aventure au moins na courage chaque jour abimaka na tonga lukaka mbongo mais ndenga tournaka na mbongo wana aza lokola muta matela vele zanga chaîne ata pedale mo akende azaka so abeti ko pesi 20 000 francs mbangu na bar aucho so aketika a comme ça nzoto nlo kwaneti même voiture et sa machine mais moteur peut changer na ba no frère or na vie et ane belé baza ba courage so lo binanga ku te prêtre mutato du jour na bar azanga kate vie na zanga lipate mais azanga ko bomba na ende abomba masanga na fulfula masanga chaka na mutu ekenda kotika na masuba nde pesa bango confiance comment yo za na vie a passe lokola nga otimbeli kopo famille eza pauvre yo moko créer pese courage tango bande kopo tura liboso zaka ne konzo ya kobatela bando mesa ko bangana na nga prêtre musana soko kyo bando eba musala bien soko kyo salo zongi mabar ba pesa ko mona banganda nyoso ndire ya ko konga ba retour à 200 francs le mbato tikira ba barman mais na quartier ba nyonga mapa mako ko mo futa bien exacté le roi beba prêt au bundisaka basi na ba bar po ba mona ko tapage mais vi na yo moko konzo mukolo ko bela brise ko corona yebo talebele ate économie $100 maizala exacté ce ko beta 4 ans 5 ans na kishaer na cop ce ko bénéfice na mukemke ki wapi on ba mema ki yungulu ne baleba kendo toka mai ba ko songa na mai mukolo moko te ebele na ko sauter cher à 5 ans ata 2000 bomba na kiesi le loyo au moins qu'est-ce comme $300 ba tu ba bongi na vie ba uti ba famille richité constatation femme na passe à kateli vie na école na tali famille ma trop yemo ka miyo ki ma watali classe atangate retard na vie atali ba leka moi sine ba sokola na ba nebele ba sobota mibali ba osundra bango et pese maile sabate yayi alors non vie zo na danger so ndi lo kuma na kena na quartier yo ko isanga na yindi sabachola mais na réussir ndo mo nebele ba ke banzela mai et bela fungoli boutique et bela commissaire et on est ba kay prêtre muto sani ba tapage koma boye et vie yo so finge vie or nzela ko bonga nzela licho soko se kamita changement ezate ndo moni bango a signé a chambala na mutu a signé na moyo bino bozo kima bo batama ya bima ke ndo teka ndo moni bato wana tala bango 2 à 3 à 4 ans ba koma batu na vie o ko ipo ko za cher courage mais soko combiner makama ko bomba te yelo côté na biso frère ndeko so yo kinga nzamba pambola yo bato ebele ba ke église te mais bato si lo ya vie ba se plein vie on dirait nzamba pesi bon bénédiction vie eza na l'homme soko to si o pambola mi vie pesa na berere moko ko sambela mingi soko to si te o tiena makamba lola soko kufi banji bako yamba yo mais na mukilo bima pia quel pour combiner te to ke le église na ndenga manka kende église complet combiner na mukili poto sala ngana ko sambela tina 100 mais fona telo ngina mo ipo lipa na ngelo bima partir na courage anja ko bisanga na ndoto te loko pila ki mingi tonda jamais na expliquer jamais na option rare to tondi na balabala séminaire 1 mois tala yo sana olera lokola nguma même nguma soko le une semaine na va 100 mususu yo soko tondi le lobby folia o polia à chaque jour faut za na mbongo ko za na mbongo faut ko luka biso misu na kisasa to lingi konzote o na kana choloba mususu akendaka na zanu toka corona bimba 4 ans de l'Europe akwei 5 à 6 ans marché au kendaka wana o chata mbongo na kesa carte te soko koki banki te berer au moins mtu muso abeli mukeba comment cotiser mbongo na quartier on dirait lisa matanga mais na quartier courage numéro 1 yé mais que note la mbongo tika na babar côté baboka ke na micro zanga litomba et bela bescro a chefi na kaka on ba chaque fois matin fele sanga chaîne
ata pédale zéro atika la place moko na vie mutu kobonga eza ko na classe te kotanga trotte kobonga eza ko na famille riche te kobonga eza calcul la méchant vie ndongo komi na âge l'air na komi jeté so na sakani famille kokweya nga fona changer système de jeu ndima licho ndima ba chola yo landa ko teli pesa chelo ngina mo linga ikonzo okopianga raison ato bongia makasi te okotemse lo mo ba tu pe je te sais mais quand même simbi ndomoni to koti na rythme bato ba bonge belé bagenda ko bimisa ba mieti po ba sepela na bar mais biso to memi ba fonyo so to kuta ngona ba cop to kuta bona bar to tie bongo tapage or biso via risque so to ko to suki yaka na ba mieti po amela pa longola mabibi yo so mona patron koti na bar sa tapage rien patron so bimisi mbongo po bénéficier côté mais biso ba bola to lingi succès mais tala ba famille manka so to ko sali famille na gouvernement na je so ba schéma zonga giga so comprendre nga opianga raison ko kanga mutu ndoki te muta freiner ote so ba lia ki ndo kufa na ja 5 ti komi lelo kufa kate yo moko fina yo nzamba lingo modèle nini obela kate kabela o santé na tongo ti pokwa tala ozo sa na santé tongo ti pokwa nini yo bima no pona ko fanda na kwa quartier landa ba programme sur TV pesa ngana ko fanda salaire na TV au moment où na tongo bazo tinda mwana 6 ke de classe ba boy bazo banga malili ta ko bela ba tindi vie mwana 6 bazo tinda na école pa ke ndo tanga ce qui fait banda ville les royo bonga mukona 35 40 na kanga maboko na bakena moni ngana acha 40 na kongenda ata na sapiri nzambe lipo kwa na mapate comme na chambre ko facture courante bo chefi na manka so compagnie nga yindisa tala ngam na peso conseil so zo zela anja ko peso directif ko luka lipa o ko pikwama vie église protection nzambe cop kende bomba nzambe binenga tinda ko simba loko to saki ye privilège o mona tana ndakute mwana tinda maka azaka toujours na privilège ali pa moko batama ou be bula fufumo ezaka ba pesi baninga yo yaka ma mwana boye tinda na ngate musino yo ma bénéfice comment pesa ka mwana bitinda moi bénéfice mukoko ali papa moni courage na mo efutaki soko to sinzamba to soke na ndenga maka ako sepesi na ndenga sima saba tu bayeba comment mutateka biloko ezanga tina iseli desa kata komi na mo ala yo mo po comprendre te batu msoko ne sele musala o batu ba choli yo akepe panye na ndako mvua maintenant komi kuna ko sambela makila mvua mana yetu et tout tani mvua ma changer cop na sepe na changer awa batu mingi babongi anja kidita bise bon ke kende pa mutu wana ye moko na relation coup d'état la zala na via humilité ko mona bénédiction ko landa yo soko chema peka ko rataka ba cop mabena yo nanga okabola ba masa ya zana famille riche fona coopérer na ye ya tanga tro soko na zana nga na ko bonga o ya zana famille pauvre ku fela ba para zanga tina ayete ya kuta kama le papa moko 6 mois au rata bo différence ba tuna mission bo sanga ba kopa minene tous les pires na mukili confier masa mso ko monetina te mazena sima mkongo na famille ba tu ya malonga ye ba pimele pas à des autres mais soko tindiko na famille obongi te ba schéma botia mi mabe o fio abimana mibale bela zachela zanga combien de basi bakola vierge babala mibala tina te combien de basi andumba babala mibala alliance peto kama le fio yo aningisi mukili zonga jiga calcul la vie yo tem to piango sala rolo batindi o sala yo jouer netinga na kati ya terozo pianga faute mais coach hôtel la biso na ko gifle na zo rouge sakana vie yo na no pianga faute. Vraiment merci pour continuer à s'abonner à la chaîne Biso parce que si vous s'abonnez vous bénéficiez de la vidéo qui toko parce que net l'ami lelo pasteur John to yambe sur lobby to même ko les apports à continuer côté à Biso na matière ni ya kitoko oyo c'est pesa Biso o tozo comprendre on peut facilement et ça ba schéma o bazo pesa Biso par rapport à actualité à coronavirus ni to ça là pour to mikebisa na malade yango je dis encore un grand merci Jonathan Bongania alors ça langa signe déjà to consommer déjà ba minute ebele to chiter déjà to ka ba mukena pasteur contact na yo avant liloba ya suka pour na émission bon contact nanga saka o ba yebinga ba yebike numéro nanga 084 75 18 112 dans le bien 084 75 18 112 na pesi mbote mbaso balinganga na pesi mbote na chérie nanga Blandine passe au gros bisous na pesi mbote na Adèle Mbouyi maman na Christophe gros bisous à Tembete passe ça merci na pesi mbote na oyanga propre William Manona na Strasbourg papa na 14 gosses base et penda tole petena ba régie du penda avec ma Patrick la Vignonnière na pesi mbote na Ebwangi Priska Estelle sans oublier couple Nzinga Sukidi na Caroline du Nord des États-Unis na pesi mbote na ndeko nanga Mimé ko na Cape Town na pesi mbote na Coach Chisnovic il est tampon te umela dada so betka plus 44 74 24 02 54 37 au mobimba na pesi mbote na Matuvova ana sans oublier bandeko nyoso balinganga ndeko nanga na lela bino tout fort na tous les 5 continents
tolia pete base no ba chaque fois ko pesa ka vie na faute te yo te muto senga ba cha yo ba cha ko cha ngana force ka vie c'est l'op ndenge na mekaka et simba te o seko sekanga te ngani est-ce que Fourmi abanga ka conseil Fourmi abanga ka réunion banzoku na ba lioso ba sangane betaka libaku sinon te ki Fourmi banda damu na fait si là ceux qui fument ça c'est que ba bota ça pe na moi ça ngapé ma ça ba na zambo mutaliki mobile nanga alors mais ba saka ba Fourmi mutu na catégorie afina na ye mingi bakanisaka so likele la tondi aliaka mabeko le kanisa kundenga tonda kebele bango tu batiki biloko folie matin ya mutu selo mesira vina keba na via mutu na zanga tine na moi ça lelanga bino mona ngapi ya kelme moi ça mona ngamo pako selo ndenge to vivre na parler so ata to lala na toko lokwa bolingo ça moi to mona ngwe toko et comme lokwa le pont éponge bino bolata ba alias ngaya ka to fana bana babimaka nzela komboka ba mare mutapile azate na te so comprendre pesa ka via muninga tan kozaka champion ko tu la via mutute yo na fo bongo la motema bateka combien de fois pour baninga mal à l'aise tout non basé la baninga so forcer nzamba sala bango moni bango na mabe pourquoi bomi bango tozo critiquer bango est-ce que batutu basala mabe ça c'est on a bango yo bi parcours la fi baleka yo leka bien batu musu ba koma batu na kwata o mone mutu me ba bambelo ko liputa kiso bazoba akola pa tata moi acha kenda konje pa mama leki yemo ka kolisa ka mutu nyoso basimbisa ndamu tala yo kola mobimbelo ko berso a za kwata yo comme victoire dans la prince c'est peut-être nzela sima mais ça va rompre moko to koma conseil na vie zalambamba ko chola ndengo sate keba na professeur le kutana so zapia ko ba professeur muso ba ko déficier so o lo ko zapia ka mfuteme le makasi yo pe gisengi so monika bat o moninga na zakana mfutema yo mona to so bambela ngai zongi sala kuna retour à l'expéditeur na vive quoi ta nzamba ebinga tibi yo mana sana diet avant enfant mo lo ko simba pour changer langage conseil na pesi kanga mato so ngio resisa lokola baba ta bombe beti na musima mukongo ma tourna tala po mato yo ki zana atoki bazo finga yo continuer na vie ba ko changer langage waza na souci a main fufe to kabanga milinga makasi ka nepe paka tima fufe sani azu solution zalamba na vie ko sepela to s'abonner à chaîne na biso Issa Congo TV bo s'abonner massivement mutazaka na faute te o baby so baby sa te toke za biloko fait muta cotiser azate mutu musu toka selo catégorie nzungu na yo o atoke bele yo mtepesa mbongo bati musu bayana mukili ba koma ba arbitre ba cha bango tena ba match etali binote o sundra mikuma no koma arbitre na quartier ke bayo o auto yiba na ibi yo elo na bungi tala Zama Pambola, Botikala Malam, Sepeli, merci. Voilà, tous abonnés à Issa Congo TV. En tout cas, merci à vous, Binoto Bozaï Pena, scotché, connecté à la chaîne Abisso, vous abonnez massivement. Merci.